Ndeko na nga, mwana na ngai Kovodor asala oyo ebebisaka motema Nzambe. Nzambe, tant que servante, mpo na geste oyo, Nkolo limbisa ye. Merci beaucoup. Zongisa communion na mwana na yo, bomoko ezonga na mwana no na nkombo na Yesu, amen. Mbanga kotela. Nanga mbanga kotela mpo tout le monde atiaka nga ka. Oh. Tout le monde atiaka nga ka, moto oso aza besoin abwakela nga mbanga cwa. Na vie kosatandaka nango te, bato nyonso balingo. Eza conseil moko gratuit. Na mokili kosatandaka nango te ke nga nde navandi boye, naza na besoin tout le monde alinga nga. C'est toujours les Congolais. Et puis Bacongolais toyebi te ezalaka nini, manque ya raisonnement, toraisonnaka na retard obi ezalaka nini. Epa na ngai natiela bango nano point d'interrogation. En tout cas, naloba yango maintes fois, Kovo d'Or, so Nzambe asali biso ngolu, tozongi na baCD, esala biso bien makasi. Oh, mais internet balobi ke bozobika chaque jour tournage, ozomonaka ezobimaka mpe olie a olie a ozopemaka te. Ngai nabima na CD, na internet te. Nabima na cassette. Balobi mpe eza na équipe moko mpe basangani soki 600 personnes. Balobi ke ndenge miziki ya Kongo na biso ekweya, ndenge mpe théâtre ekokweya. Bo musique ekweya. Babi nde na poto eyokanaka te par rapport nde théâtre etikalaki na te audience. Eyokanaka na bafeti na bango, batiaka musique yango. Bino mpe bata théâtre boye mabe, tomomona bamituka, tomomona bongo, en tout cas bozo. Mais eza ngolu, Dieu fait grâce à qui il veut. Est ce que tozalaki condamné, tozalaka bapiéton? So Nzambe asali motu grâce à so motuka e juste un moyen de transport, eza nini motuka, eza nini? Kasi mpe bolinganaka te. Bo banani balingana? Toyokaka mingimingi ya bino na bino mo botonganaka, bino na bino mo bakambo na bino ezoyaka epa na biso na poto. Banani balinganaka? Basi ya poto mpe bango moko bafinga bahistoire na bango ya poto, toyokaka mpa na bango bato ya poto ti bango bato bayela biso bahistoire na bango te. Mama to totekela histoire, bathéâtre mosusu tosalaka ezaka bahistoire na bango te. Bato wana mpe bakosilaka te, de génération à génération bakozalaka kaka. Et puis bazalaka bien mpo bango bazalaka bamarche pied mpo biso tomata. Bazalaka bien. Na vie fo ozalaka na baadversaire. Bana wana nde moto baoya na baproblème oyo baolokotaka na babalabala, mpo na bagroupe na biso théâtral, bisika touta, baforma biso. Merci beaucoup baabonné nyonso tu ya Nushka TV officiel. Ka nde nayebisaka bino, Kovodor alobi bosabone kaka. Merci beaucoup na bamama na baconseil bozopesa Kovodor. Kende kaka bongo, Kovodor. Tolingi polémique te, tolingi impoli te, tolingi mabe te, tolingi boye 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 te. Merci beaucoup na bamama na nga tu bopesaka nga conseil. En tout cas, Kovodor aza wana mpo nayokaka baconseil na bino. En tout cas, sujet ya carton nayebisaki bino deya na direct nasalaki lobi, fin nango déjà ezalaki lobi. En tout cas, nazongeli bageste na nga oyo nasalaka na bacomédien na biso oyo bino bolandaka. En tout cas, merci beaucoup na Maradona, Miss Motema ya Nanus ya Miss. En tout cas, basponsor unique ya Rémi Kovodor. En tout cas, bango nde en temps nalobaka bango nde, bango nde. Merci beaucoup na Emani Mambo na États-Unis d'Amérique. Merci beaucoup na Ken Mosengo, papa social. Balobi mwana moko ya mokie, Ken Mosengo, napesi yo mbote. Nabosani te nani wana. So omoni Kovodor na bachemise ya kitoko, en tout cas talaka ya Turquie, moto ezolatisa Kovodor Yawe mabandi elamba na elamba. Balobi Yawe nde moto akangi. Turquie. Mpe asombelaka bato qualité. Eye mabe. Asombeli oyo boye, seke eza qualité. Merci beaucoup babone nyonso tu. Lelo toza na mama di mama, tobengaki mama di mama, mama top. Tomeka kosola nano. Manga kotela. Oh, ekomi so manga kotela. Mango moto osa otya koka likolo ya nzete. Oh, bonjour. Mama mama ni mama. Top. Bonjour. Boni santé? Ah, Nkolo azobatela na mawa na ye. Namoni so aspect makasi, seke Ah. mbongo ekoti. Ngolu kaka, ngolu kaka. Biso tovaka na ngolu. Tobetela yango tolo te, rien que la grâce. Merci beaucoup mama Top. Tomeka nanu kosolola nanu. Émission na biso eza 2020 2020. Par rapport ke ya 2020, ndenge tobandaki yango, tomonaki ke bolelaki mpe mwa mingi na Makasi. 2020 wana. Fin ya 2019 boke na pululu, toke na 2020 ya dadi, toke na bato ebele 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 ebele. Esaki ndenge nini, mama Top? 2020 olekisaki yango na ndenge nini? Bon, 2020 ezalaki année ya pasi, année ya mawa. Baliwa yango ezalaki kaka ya baartiste te. Bandeko na bacorona, hein, tozomona bandeko na biso na poto nde bazokufa, kolinga bango na basachet, bato ebele. Non, ezalaki année moko ya pasi, année ya pasi vraiment. Mais par la grâce de Dieu. Asalaki biso baoyo ngolu. Toza spécial te, toleki mpe bo bakufi na eloko te. Eza juste mawa na ye. Toperdre mpe bandeko na biso ya mosala, tolelaki bandeko na biso. Ezalaki mpe année mpe ya mawa, ezalaki quelque part ya esengo mpe ezalaki. Mais babi esengo oyo oya na katikati, tanto tomoni bobandi makambo ya baanniversaire, bolandisi yango lokola mbula, lokola bozali na kanda nango. Te, tozali na kanda nango te. To Nzambe asali yo ngolu, profite na ntango wana. Ezalaki ka juste ngolu. Ngai nabalisaki, nafêter mpe anniversaire, donc elekaki ka nde Nzambe alingaki eleka. Elekaki bongo. Mama Top, na suka tomonaki ke bayaki bofingamaka mpe trop na bandeko na biso ya Poto. Bafingaka bino mingi ya mingi ya mingi par rapport misala bosalaka, mais baza mpe bato balingaka kaka bino, po tomonaka na bamakambo na bino batiaka baj'aime na bango, batiaka mpe bacommentaire, babengaka mpe mosusu. Comédien moko azwi problème, osantiki bandeko bazobenga mpe na bolingo nyonso to. Mais tomonaki na fin nango mabala mpe etombokaki. Ntango mabala na etomboki, mabala yango mpe koto mosusu bato balobela na ndenge mabe, koto mosusu bato mpe ya esengo mpe bazokumisa baoyo mpe bazalaka na esengo na bino, bazosoutenir bandeko na bango bacomédien, mais baoyo mpe ya koloba mabe mpe bazo libala mobala bato boye na boye. Esalaki na ndeni? Nani naoyebisa yo, ndeko na ngai, na vie kosatandaka nango te bato nyonso balingo. Eza conseil moko gratuit. Na mokili kosatandaka nango te ke nga nde navandi boye, naza na besoin tout le monde alinganga. Eza pratiquement impossible, mpo Nzambe ekutu akela mokili ti lelo bato balingaka ete baza. Alobaki: "Nga kutu nzete ya mobesu, combien de fois bino nzete ya kokauka?" Ozolanda nga bien? Donc nde toza boye, neti nga Mama Top, finga nga, tyola ngai, sala oyo okoki kosala, moi je dépends de Dieu. Naomona kaka Nzambe aopesa nga souffle de vie, naomona kaka Nzambe aosala nga grâce, naovivre, naza ya bonne santé, natamboli mpe na nzela, moto atali yo alobi: "Non, une grande dame." C'est tout, le reste ce n'est plus mon problème. Seka, tyola, sala oyo nyonso yo okoki kosala, ezodépendre na yo kaka. Ozolandanga? Donc na vie kos'attendre na moto alingo te. Bandeko na biso babalaki, tobwakeli bango bafleur, bafélicitation. Ndeko na biso ya mobali oyo abalaki, balobi mwasi aza mokolo na ye. Kaka bongo, échange nango te. Koto oyo likapu yo mwana moke. Ekochange nango te. Bato wana mpe bakosilaka te, de génération à génération bakozalaka kaka. Et puis bazalaka bien, mpo bango bazalaka bamarchepied mpo biso tomata. Bazalaka bien. Na vie faut ozalaka na baadversaire, mpo baadversaire wana, omoni ntango bateki Yesu, bateki Yesu, mais bazali sage te. Ntango bateki ye, bazokende na ye mpo baboma ye, bakunda, batia ye na croix. Mais ntango bozokende, bookende na ye, bozoyeba te bozokende na ye, bozomema ye na accomplissement, mais bazali na koyeba te. Omoni so bato bazofinga yo, bazotiola yo, Nzambe azotika nano bango ntango wana bafinga, bazomema na accomplissement, mpo mokolo bakomona loboko ya Nzambe kaka bango bato baochange langage. So balobi Kalunga bali mokolo, eza na Bible de Genèse Apocalypse, namoni nulle part balobi mobali faut azala mokolo ya mwasi. C'est toujours les Congolais. Et puis Bacongolais toyebi te ezalaka nini, manque ya raisonnement, toraisonnaka na retard obi ezalaka nini. Epa na ngai natiela bango nano point d'interrogation. Toke na DiCaprio. DiCaprio asali choix na ye. Mwasi wana aza mwana Baluba, bakola na bango mai mai. Qu'est-ce qu'il prouve que DiCaprio aza leki na ye? Non. Donc c'est comme ça les Congolais, surtout Bacongolais ya RDC. Faut toprécisaka vraiment ya RDC. Merci beaucoup, Mama Top. En tout cas toza na yo. Wato balobi mpe eza na équipe moko mpe basangani soki 600 personnes, balobi ke ndenge miziki ya Kongo na biso ekweya, ndenge mpe théâtre ekokweya. Bo miziki ekweya? Babi nde na Poto eyokanaka te par rapport nde théâtre etikalaki na audience. Eyokanaka na bafeti na bango, batiaka miziki yango na baboîte na bango, batiaka miziki. Jérémi ozodérange ngai. Na bandako na bango batiaka miziki yango. So moto aza na besoin miziki, batiaka bango, oyo atie Fally, oyo atie Ferre, oyo atie Fabregas, oyo atie Celeo, oyo atie Héritier Wata, oyo atie yango kaka nde bayokaka. E esili te, eza bamusicien moto bavivre kitoko bongo, bamusicien bavivre kitoko. Baza bien vraiment na bafamille na bango, na bandako na bango. En tout cas, bamusicien na biso ya RDC, napesi bango mbote bisika aza. Bavivre kitoko quand nde biso mpe bata théâtre tovivre mpe kitoko par la grâce de Dieu. Balobi bino mpe bata théâtre boye mabe, tomomona bamituka, tomomona bongo, en tout cas bozo. Mais eza ngolu, Dieu fait grâce à qui il veut. Est ce que tozalaki condamné, tozalaka bapiéton? So Nzambe asali motu grâce, asoli motuka e juste moyen de transport eza nini? Motuka eza nini? Mais bayo ya misu bazosomba ngo na défi, ayebi ke moninga aza. Défi ya nini? Te, moto aolakisa moto aza te bongo na théâtre na est ce que mituka na monde ya théâtre ebandi nde sikoyo? Oh, mituka ebanda kala na monde ya théâtre. Bacomédien babanda kosomba mituka lelo te. So tobandi, tobanda kotanga bato nyonso ya kala lelo te. Est ce que eza défi ya nini? So mutuka eza possibilité na yo, Nzambe apesaki yo, osombi moyen de transport na yo, olongwe na vie ya baexpress, mpo totambolaka kaka na baexpress. Olongwe na vie ya baexpress, omoni ke osomba mutuka na yo, oza na possibilité na yo ya kosombaka carburant à chaque fois au cas où oza na besoin ya déplacement. Eza likambo ya défi te. Défi yango par rapport à quoi et par rapport à qui? Eza na oka baraisonnement ya bacongolais ya RDC. Bato ntango balobaka ke bino mo bacomédien bolingana te, bozalaka mpe bolingana te. Bo banani balingana? Toyokaka mingimingi ya bino na bino mo botonganaka, bino na bino mo bakambo na bino ezoyaka epa na biso na Poto. Banani balinganaka? Basi ya Poto mpe bango moko bafinga bahistoire na bango ya Poto, toyokaka mpala bango bato ya Poto ti bango bato bayela biso bahistoire na bango te. Mama Top, totekela yo histoire. Bathéâtre mosusu tosalaka ezaka bahistoire na bango te. Okoyoka Mama Top, ngai nazotekela yo histoire moko ya Poto awa esalami place boye, toyoka yango mpe kaka mpa na bango. Moto akolinga moto aza te. Bible elobi: "Le cœur de l'homme est mauvais." Bato bakoloba na nga te ke oyo bango nde kuna balingana. Ata na bino bachroniqueur bolinganaka mpe te. Toke na bajournaliste na biso ya télévision, balinganaka te. Toke na bamusicien, balinganaka te. Eza partout na monde, bato balinganaka baza te et c'est comme ça. Eza partout. Eza partout. Merci beaucoup, Mama Top. Alobi eza partout. Jérémy, oui. Popi, bozo déranger mosala na ngai. En tout cas, toyebi ke mikolo boza na bino na basuccès ebele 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 ebele, mais Kovo d'Or bozo déranger makasi na koboka motu moko te aza pembeni wana po ekopesa mpe te ti. Merci beaucoup na baabonné nyonso ya Noshka TV. Toza na Mama Top. Mama Top, relation na wana bacomédien ezala ndeni? Mpo babi Mama Top amilakisaka, Mama Top amizwaka makasi. Mama Top amilakisaka na nini? Nakomilakisa neti na nini? Mama Top azalaka ne simple comme bonjour. Epa bana mike nakitaka mwana moke, epa bamikolo nazalaka mokolo, epa baresponsable nakomaka responsable. Nakomilakisa na nini? Et puis mpo na nini? Et puis mpo na nini? Na nini yango naza nango nakomilakisa? Ata nakomi milliardaire, na nini? Bavanité de vanité. Mbanga kotela. Nanga mbanga kotela mpo tout le monde atiaka nga ka. Oh. Tout le monde atianga ka. Moto aza besoin abwakelanga mbanga cwa, abwakelanga libanga cwa, mpo libanga ekweya. Mais moyen ekweya nango eza te, mpo eta mpo esimbi libanga wana ya makasi mingi oyo esimbi manga wana ekuba. Kovodor ekuba, nayebisi yo, nayebisi yo. Merci beaucoup. Ekuba, ekuba. Matop, tozonga nanu mwa mokie na ngambo na yo. Tomonaki chaîne eyaki na vitesse makasi, mais mikolo tomona otia babiloko te. Mama Top Télévision. Oui. Evandi nango nanu, naa nanga presse te, naosalanga mpe course na motu te. Défi mpe te, naopesa baabonné na nga, baabonné na nga bozela na mesana na 2021 naye na mwa bamakambo mosusu. Bientôt là nao démarrer, donc baémission na bino boyebi kaka tosalaka basi ya mabala. Je crois basi ebele ya mabala bazwi basolution na mabala mpona baconseil oyo tosololaka na privé wana, donc esalaka bien quoi. Napesa mbote na ngai nao na Rodi Bokulaka, bale ya mongo Rodi Bokulaka, donc ya madame na ye Rachel, balobi ye nde Maison Blanche na kati ya États-Unis. Vraiment talaka bino, napesi yo mpenza mbote, Rodi Bokulaka. Voilà, mbote na ngai na Michael Botai, balobi 100 kilo na kati ya Texas. Donc wana bapeti na nga quoi, voilà. Merci beaucoup, Mato. Bapesi mbote na ye Mato. Tozocontinue na yo. Théâtre ya kala oyo ezalaki na baCD na ya lelo, komo préféré nini? En tout cas, naloba yango maide fois, Kovo d'Or, so Nzambe asali biso ngolu, tozongi na baCD, esala biso bien makasi. Oh, mais internet balobi ke bozobika chaque jour tournage, ozomonaka ezobimaka mpe olie a olie a, ozopemaka te. Ngai nabima na CD, na internet te. Nabima na cassette. Ngai aza moto ya noir et blanc. Ngai na noir et blanc, ngai na ye na TV plasma te, ngai na noir et blanc ya nkunki. Oh, ya dikosi. Oh, ya dikosi, voilà. Ozobeta yango mpo epela pan pan le mosu otie fourchette, oyebi makambo ya kala te. Le mosu bino bana boyebi te, ezalaka bongo nde biso bamama Top. Si Dieu me fait grâce, année prochaine na 30 ans de carrière, nakokosa 30 ans. Donc Nzambe asunga, nakofete yango par la grâce de Dieu. Donc naza moto ya internet te. Nga na moto ya internet, nga te. Internet ekangami, naza na eloko na kolenga te. Mais babi bokolenga mpo baCD ya kala ezali lelo te. Na basérie wana, baproducteur wana kotia bapaquet, mais lelo tokoma omonaki ye mosusu Matop asali chaîne na ye, ye moko abimisi mosusu budget na ye par rapport ya kosala eloko. Soki lelo bakati, omoni teke quand même baproducteur wana bayokanaka lisusu te. Te, omoni lelo mpe so bakati, tozongi na CD, tokóma baproductrice biso moko, tokóma produit mpe tokóma mpe baproducteur, baproductrice, toproduit, tokokende kaka na ndenge carte ezobeta. Problème eza te. Bongo ata ndenge eza be, bazoyiba te, bo bayibaka te, bayibaka mpe kaka te. Yo olongola pirate na mokili oyo, yo kasi CD esalama te. Nayebisi yo, namona bafilm tosala ekota na internet. Nake na wenze Alemba, nasala provision ya ndako na nga, namona baCD elekelanga. Natuni basali yango wapi? Bazoyiba na net. Pirate esilaka nango te. Problème eza kaka se retrouver na oyo ozobimisa, ozozwa na retour mwa eloko, c'est tout. Merci beaucoup. Tokende na rubrique oyo topesaka mwa nini na biso maintenant, baquestion moko tokotunaka nanu mama. Tuna yaya, je suis là. Ya baleki na yo oyo baye lelo, po mingimingi ezalaka bino bayaya, toyokaka bino boyokana biso te. Eyaka leki oyo baswanisaki kuna, leki oyo baswani boye, bawelaki moto intele boye, ye mpe alakisaki boye, nayebi te. Mais bino boyambaki bango maboko mibale, pourquoi pas baleki wana? Baleki, omoni Kovodor, omoni toza, omoni ngai naloba yango, éducation ya bacomédien ou comédienne oyo bauti na bagroupe théâtral, oyo baforma bango na bagroupe théâtral, na éducation ya bana bazolokota na nzela, moto azoleka kaka, batali aspect physique na ye, yaka osala théâtre, baéducation na bango eza différent. Bana wana nde moto baoya na baproblème oyo baolokotaka na babalabala, mpo na bagroupe na biso théâtral, bisika touta, baforma biso, balakisa biso ndenge ya kovivre. Soki omoni moto oyo okuta na mosala, ndenge nini okopesa respect, ozolandanga. Donc bataya biso, bafaçonna biso, babrisa biso, baéduqua biso. Alors tozwa éducation na biso wana, toya nango na milieu ya nzonzi. Donc bazomona kaka tosalaka honneur moko boye ya mosala na biso. Mais bana oyo eza kaka bovandi neti tozalaka. Ebele mpe ekoma oyo nake nanga nazwa mbala po to natikala. Nake, voilà, bazoya na mission, baoya na mission. Moto aoya kaka ayebi ke nzonzinga poto mibale baomona, baobenga, batindelo code yango. Omoni babuzoba oyo nyonso, eza buzoba oyo nyonso eye, eza net. Eza bano bazolokotaka na banzela, moto akoleka na ye. Alors bana yango mpe bazalaka na bacourage. Omona ye mpe akomoya na bato na ye, nayebisi yo, omona ye mpe akoya na baoyo ye akomoya mpe na ba oh, master na ngai. So bamoni na biso ya mibali, oh. Bango ezaki soki ayambi ye bongo, apesi ye nzo ali. Producteur azalaka lisusu te, toza biso na biso. Ntango yo omoni ndenge wana, omoni ke bon, nakojoue se na ngai 5 ou 6 film, na ofuta na ngai ye te. Omoni teke yo moto obénéficie, akotisi, atourne na ye. Or le biso tozwa kosala barépétition, le biso to nga nazoyeba, le nazwa kosala répétition mpo nga na banda pa Sans Souci d'Afrique, paix à son âme. Naomona vraiment tourna, répétition ebandaka 12 heures, nga naza na Lemba, répétition ezali na Yolo. So tokomi 10 heures, namoni vraiment ke na mbongo ya transport te, nabandi kopasola Ngaba, nakoti Ngaba, nabimi Yolo, nazokende mpo nalingi mosala. Bana lelo, il faut yaya na express po ayebike moto etele boyaki na express. C'est ça, nazopasola ya makolo mpenza. Ozokende, ozoboya okóma retard na répétition mpo okozala na problème na chef ya répétition. Moto azali chef na biso ya répétition ezali ya Ngoma ya Fioti, napesi ye mbote bisikata. Ozomona ya Fioti na barega, oyebi na comportement ya Fioti. Sikoyo aza chef na bino na répétition. Lobi tomonaki yango mabe, nzoka abandaki koforme biso. Lelo oyo tobimisi bale meilleur, ozoyoka, c'est un peu ça. Donc éducation ya bana oyo bauti na bagroupe théâtral na éducation ya bana oyo bazozwaka na nzela ya kokota sala théâtre eza différent. Baoyo bazoya na bagroupe bazolakisa vraiment ke touti epa papa moko, baforma ye biso. Merci beaucoup. Tokende na rubrique na biso po tokotaka yango na katikati, après toye kosuka. Mama Top, oyo eza Kovo d'Or, natalaki bamama na nga. Toyebi ke bolataka na bino. Mois de la femme. Mais etaki Kovo d'Or, nabaki te mpona banda na bamama po valeur ezalaka mingi na bino. Les mamans d'abord. Après wana, Christian apesanga trousse, topesaka mwa quelque chose na biso ya mwa transport, esalaka bien. Awa nuska mpo koka boye eza mpasi, fo ezalaka idée ya Kovo d'Or, parce que yo puti oyibaka bato déjà baorapele oke non, oyo Kovo d'Or moto asalaka yango, osuki mbala moko na nzela. Tuka tozalaka bongo, oyo topesaka mwa transport na kati wana, etambwisa mama na biso ntina ndako. En tout cas, moi liloba nini okoki koloba? Bible elobi: "La main qui donne, c'est la main qui reçoit." Merci. Eloko etushaka Nzambe ezalaka juste, ezalaka montant te, ezalaka ebele te, eza juste geste oyo moto asali de tout son cœur. Kovo, ndenge obetisi motema na ngai, osepelisi motema na ngai, nga mpe nazongisi, nalobi Nzambe asepelisa yo mpe. Merci beaucoup, mama. Nzambe apambola yo 2021 oyo ozangai na 2020. Nzambe apesa yo posa ya motema na yo, Nzambe akokisela yo. Merci. En tout cas, elamba oyo eganga, elamba oyo eganga bolamu. Nayebi na Bible, Tabita seko ezalaka mpo bato balelai te, ezalaki mpo bato bazalaki ebele te, ezalaki bolamu. Moto egangaki bolamu oyo natomboli yango, eganga na miso ya Nzambe. Soki ezalaki na mabe moko ndeko na nga, mwana na ngai Kovodor asala oyo ebebisaka motema Nzambe, Nzambe, tant que servante, mpo na geste oyo, Nkolo limbisa ye. Merci beaucoup. Ezongisa communion na mwana na yo, bomoko ezonga na mwana no, na nkombo na Yesu, amen. Merci beaucoup. Kovodor aza na ye mwana ya bamama. En tout cas, bamama tu bobenganga o poto, États-Unis, Canada, Londres, tous les pays nyonso to. En tout cas, bamama bolingi nga makasi, merci beaucoup na bino. Mama Top, tozongi mpe awa na makambo oyo nalobaki. Kovodor, tokolobela yango lisusu te mpo deya natiaki fin nango lobi. Mais par rapport ya relation oyo yo na Bellevie, ezalaka ndenge nini? Bellevie aza mwana. Mpo na ndenge babengaki ye escroc, babengaki ye moyibi, ebele kuna bakanisi par rapport ke ye na ndenge na bango. Mais toza na biso na tante ya kodétailler bakombo ya bato boye. Mais eza exemple par rapport question natuni mama par rapport ya relation bazalaka na bango na Bellevie. Bellevie aza mwana mpa na nga. Bellevie, ntango aye, baye na ye na vie ya pa major, Bellevie akuti biso. Bellevie aza mwana oyo toyambaki ye, aza très poli. Namona nanu bisika mwana wana afingi motu te, lokuta ayebaka nanu koloba te. Azalaka mpe nano na voix te, ezalaka le biso tozojouer mama kitia na mongongo. Voilà, donc aza mwana oyo toyambaki ye ti lelo. Namona nanu place Bellevie afingi motu te, nayebi te. Mais nga naoloba, nga namona nanu te. Nayoka mpe place Bellevie ayibi eloko ya motu te. Bellevie aza na relation na tout le monde na kati ya monde ya théâtre. La Bible nous dit: "Il fait grâce à qui il veut et quand il veut." Bellevie, ngonga na ye ekokaki. Nzambe avisite ye, apambola ye, atombola ye, asala na ye oyo ye alingi. Alors neti nga aza mwana oyo napesaka conseil souvent. Napesaka conseil: zala boye, kende boye, sala boye. Ayokaka, Bellevie ayokaka. Mais ya koloba ke o Bellevie moyibi, Bellevie, non, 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 non. Wana eza bato oyo balingaka kosalir bakombo ya bato, mpo nayebi te Bellevie aoyiba nini. Mpo na moment oyo Bellevie aa na eloko koenvier te. Elle vit très bien, même na ndako na ye. Oyo aza nango besoin, yango akolia. Oyo aza na besoin kosala, yango akosala. Mpo na miniti oyo Nzambe aza visita ye. Tolobaka vérité, Nzambe aza visita ye, alongwa Bellevie oyo bino boyebaka ya kala, akomi Bellevie la patrona. La patrona. Voilà. Bellevie la patrona. Akoma Bellevie la patrona. Aliaka na bato nyonso. Azolia na bato nyonso, avandaka na bato. Ngai kutu lelo nayebisi ye, natake lelo lene mpo tournage oyo na ye. Nayebisi ye non, nde naza na tournage ya Bellevie Télévision. Nayebisi ye: yo baveuve wana, yo okenda kotala nga mpe nazalaka veuve. Pourquoi bozo néglige? Pourquoi veuve néglige lokola nga boye? Esekisi ye, abandi koseka. Nga bi non, nga mpe naza veuve, faut tiaka nga na molongo ya baveuve. Naza veuve, bonéglige nga pourquoi? Bino bolinga bosoutenaka baveuve oyo mibali na bango bazalaka baartiste nde. Mais nga moko sikoyo naza artiste, naza veuve, bosoutenir ba. Nayebisi ye: ndenge ozosomba basaki ya loso po opesa baveuve, okosombela mpe nga. Je suis veuve, oui, naza veuve. Oh, nazalaka veuve nde naza boye, naza veuve négligé. Ye azobenganga veuve joyeuse. Non, non, naza veuve. Donc il faut pesanga kozela te nakauka, nakoma bilamba etoboka, nakoma mendiante na nzela kosenga mpo pesanga. Non, pesanga ntango naza na nga boye. Nalobaka liloba mo mpa Nzambe. Ntango yo opamboli nga na oyo nalobi liloba, oyebi ke etouche nga makasi, etouche nga makasi. Je m'entendais pas de ça, etouche nga vraiment. Eloko oyo ata na minuit nde nalamuka mpo nabondela, na olobela Nzambe esu liloba, naoloba esu liloba. Donc bolamu efutaka bolamu. Donc bolamu oyo efuta opekaka bolamu. Voilà oyo nakoloba yango wana. Merci beaucoup, mama. Conseil nini opesa par rapport ya bandeko na biso baosala misala oyo mpe génération na yo? Balobi mingimingi mpe mabe ezali mingimingi bagénération na bino, bayaya. Balobi eza ke soki oyoki leki na likambo wana, soki okolobela leki en plein air, benga leki pembeni, mais kolobela leki mpo na miso ya bato. Bon. So ntango leki mpe azomona mpe bongo, esali mwa réponse ya mabe, alikomi leki ya manke yo. Te, nga bayebi nga. Nga mpe nasilikaka mbango, surtout so likambo wana sepe nango te, nasilikaka mbango, mais nazala quand même na manière. Nga jamais nakolobela moto boye, non. Bapopine babengaka nga camarade na bango, baliza babengaka nga camarade na bango, babengaka nga camarade na bango. Donc nayebaka ndenge nasololaka na bana na nga. Bon, nao nazwa bango mpe na mabe moko boye te, mpo napesa bango conseil moko, nazwa mabe, nakobenga bango, nakoteya bango. Na mabe ebele. Ah. Akimaka yo. Bon, ngai lao nayebi mabe wana te. Moko nakoyeba yango, nakobenga ye nga biliza, ayaka wana. Kutu ngai abenga ye lipasa, moninga na ngai ya tolo. Voilà, donc nakobenga ye nga biliza, nayoki yo boyeboye, qu'est-ce qui ne va pas? Zonga na nzela. C'est un peu ça. Donc bana na biso boye, respect eleki nyonso. Eloko eleki respect eza te. Respect efongolaka baporte, respect esalaka ke bisika oyo bakangelaki yo, bato mosusu bafongolela yo, efongwami mpe mpo na respect. Impolitesse ekangaka banzela. Impolitesse, nayebisi bino, ekangaka banzela. Nazoyebisa bino na nkombo ya Nzambe, impolitesse ekangaka banzela. Zala poli. Soki oyoki likambo, zala na manière ya kotuna. Bagénération na biso mpe, respect ezalaka réciproque. Oyo opesa mwana moke, yango ye mpe azozongisela yo. So ye azopesa yo respect, yo mpe ezongisela ye respect wana. Eza te ke soki oza mokolo, bien ancien ou ancienne, mwana moko soki ata nini omanke, non. Lokola aza déjà mpe responsable, akoluka azongisela mpe impolitesse wana. En tout cas, tozala bien. Biso bapesa biso mpe chance, bayambaki biso, biso mpe topesa chance na bo bazoya nsima, mpo eza nde bongo mokili yango ezotambola. Merci beaucoup, mama Top. Lelo kotala dada, kotala bana bakoli bongisako ndeni? Très bien. Babi mwana ya lipamboli. Lisusu mosala bana su baye wana. Babi mwana ya lipamboli mpona baboti. Kotala bana na nga nde bakoli, esala nga esengo, esala nga joie. Moko so nauti mosala, ane opesi oyo ezaka ya mabala. Bokoya kala te. Bakala te, bakamera mpe eza. Donc voilà, ezalaka bien. Biso ndenge nazalaka mwana vai na famille na nga artistique, le na ozonga na ndako, nakuti bango wana, en tout cas esalaka nga bien malamu, esalaka nga bien, naomona bon force na nga bango. Merci beaucoup, mama Top. Tokomi na biso na suka, mais yo kotikala. Merci beaucoup na bato tu balingaka Remi Kovodor. Ka nde nayebisi bino, bozoba oyo ya bacarton esili déjà. Nazongi mosala na nga. Ndenge bosepelisaka bino na bacommentaire na bino ya kitoko botiaka, na bato mpe botiaka bacommentaire ya mabe, botia na bino, mais tolingaka bino mingi. Toyebi ke ebele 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 boovanda bootala Kovodor. Ndenge nini okeka na ngambo oyo, toke na ngambo oyo te. Nalobaki yango bien, oyo akomeka na comédie ata moko, ata comédie abimi lobi kaka, soki aza respect, bato tu bayebi ke mwana na azalaka respect. Oyo akomeka na Kovodor, na kodéfendre, mpo baza bandeko baosalela bino mosala bien. Baa bandeko oyo soki ovandi mpe otali mpe bobi awa te, félicitation na misala baosala. Mais chaque fois kofingaka bandeko na bacommentaire, bolandi, soki omoni ndeko alati mabe, msupe Eric mabe, eloko mabe, landa ye ata en privé, komela énorme mwana mai, osalaki boye, osalaki boye, bongo ezalaka bien. Merci beaucoup na Maradona, Miss Motema ya Nanusa Miss. Merci beaucoup na Joël Mouya na Paris, napesi yo mbote, napesi mbote na bafan na nga tout. Ah, boza ebele, bamama, bapapa, bayaya, baleki. Eloko tosala awa, nga na kozwa micro oyo, natieli mama Top lisusu awa. Mama Top, na miniti oyo plateau eza nango ya yo. Double trophée. Koto kuna mpe tozoyoka ke malgré tozwa yango te. Ya solo wana, mais tuko okozwa ngo kaka, tuko okozwa ngo. Na oya te. Kokodo akotelema na ye, toyebi mpe te mama Top soki aza na ye divorcé, soki aza marié. Aza veuve, nauti oloba te, auti oloba bosoutenir baveuve te. Tosoutenir yo. Nazalaka veuve te. Nazosutena veuve néglige, kasi na okoso Remi. Mama na bato tu balingaka yo, pesa. Babizu, bizu, kuku. Mois de la femme. Zwa ta na yo, bwaka bato na yo, soki bakoko yo, bandeko ye, soki obandela ata marida, bango tout. En tout cas, coucou, coucou. En tout cas, mois de la femme, mois de maman. En tout cas, napesi nano mbote na mama ni mama, mama Marie Olive Lembe, OLK Initiative Plus. Mwana biso yango ya bamama. Bambote mingi na Aminata Ndongala Bile. Ya Fredi Bile, bambote mingi na Didier Mpiolo, garçon magnifique. Napesi mbote na ngai na staff mama ni mama nyonso. Namoni bongo mama na ngai La Rose Télévision, mama Fina, pourquoi pas la reine Zinga Télévision. Mbote na ngai na Nasha Moke, pourquoi pas mama Émilie, mon général. Napesi bongo mbote na ngai na Yuyu Belmira, ma petite sœur propre Yuyu Belmira. Mbote na ngai na mère Bise Mondele, mokonzi ya force tranquille grand vous. Je sais qu'avec Dieu nous ferons des exploits. Napesi mbote na ngai lisusu na ye moko balobi Karine Manessa, ma jumelle à moi. Napesi mbote na ngai na Tete Yondo, mwana Lemba Tanga, Tete Yondo na kati ya France, basalutation na yo. Mbote na ngai na Fatu Kandakanda, Fatika ya Yves Mwamba, Fatika ya Yves Mwamba, bambote na yo. Na Monique Kandakanda, balobi number one leader ya bakandakanda nyonso, pourquoi pas Darius Ngongo. Napesi mbote na ngai na bino nyonso boza na Poto. Napesi mbote na ngai na bato nyonso balingaka mama Top Prince Toya, un prince à Manchester. Toza na mois de la femme, bolobi nini? Mois de la femme yango ebelemi. Remi apesi na ye ya ye natongisa mois de la femme na mundele na kati, mundele mpe na kati. Kitoko, kitoko makasi.